Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Bandeko Balandi, ya émission Diapason na Congo Dialogue. En tout cas, merci beaucoup. Vous êtes Place bozwami eh, bolanda biso de partout ndenge tomesana koloba bolanda biso na Angola, bolanda biso awa na Congo Kinshasa, bolanda biso na Afrique, Europe, Asie, Océanie, partout dans le monde. En tout cas, merci beaucoup Bobi Masolo Malonga ya nde awa. Makambo bien ya nde awa, site ya munene, émission ya munene, makambo to ya minene, présentateur ya munene, hein, je Mudia souple élégant ndenge kaka nayebisaka bino esali bien. En tout cas bosali bien ndenge bozwi biso, bosali bien nde bosepeli olanda biso, bosali bien ndenge bondimi boyamba biso na baplace nyonso tu oyo bozali. Lelo na koannonce bino une fois encore, toza bongo na artiste émission moko susu ya munene, ya munene su makasi nde na mission nayebisa bino site ya munene, émission ya munene, bainvité toujours ya minene. Toza bongo na Jos Diena le fort. Voilà, Jos Diena le formidable aza na biso lelo. En tout cas na ye tozobeta masolo lelo, tobeta masolo ya Cultura Pays Vie, tobeta masolo ya Quartier Latin, tobeta pe masolo ya carrière na ye solo awa na émission oyo Diapason. Nga na bino mbala moko topesi ye bonsoir Jos Diena. Bonsoir Jiré. Boni nzoto. Nous ozomona kaka donc consommons congolais toza très bien quoi. De retour oti Matadi. De retour. Lobi ntango nazwi yo na téléphone mamo naza na Matadi na olongwa na ozonga mbangu mbangu. Na bina yo blague. Lelo pe mbala moko répétition. Lelo répétition. Ah, oyo soda, bandoko faut pema pe lelo moko eh. Te bayebi ke mosala na biso yango, toza na mosala mosusu asala te. Mosala na biso yango oyo. Donc toye parce que lobi faut tobeta na municipal ya Masina. Tokobeta samedi awa na Nana Fashion. Donc ba concert eza ebele. Ba concert eza tellement ebele après. Concert ebele nyonso tu wana kaka na Tshangu, eh? Non, non, Nana Fashion ezalaka na Limete Salongo. Mais bato batonga oyo obeta concert kaka na Tshangu, il faut Bah oui, nakoboya Tshangu te parce que nakobeta na Tshangu ata 1 million de fois eza base. Omoni ba député lelo député nyonso akomaka nga naza na base na ngai, nga na député te mais base eza. Na Njili awa ou na Masina awa ou na Kimbanseke awa, c'est-à-dire so otuni moto ya mbongo bakoyebi biso ta mosusu Wabelo Rango, mais so otuni musicien bayebi biso Jos Diena. Ah! Nazokosa te? Na bandeli phrase oyo. Donc nde eza boye yoka nanu, Jos Ah. toki malemi. Yeah. Bavie wa Balonzo, bavie na biso Barika Mboma, vie na nga Rima Tushima. Bon, na bandeli, Natangi na ye bandeli, pe. na bandeli. Bango tout rien, Na yoka. bandeli, na sokoti na Tshangu. Vie na nga Christian Schengen Kabeya. Na bandeli, sokoti na Tshangu. Otuni moto ya mbongo bakoyebi biso ta mosusu Wabelo Rango, oyebi kaka ndenge ezalaka, ba Don Dansi, badalare ba mo ebele. Mais so otuni musicien, na bino na musicien, bayebi biso Jos Diena, le formidable. Logique. Bobanga te bino ba musicien boyebi. Bobanga te. Ba omoni Henri Matushima aza chanteur. Nani so otanga susu? Aza musicien te. A chanteur. Vieux wa Balonzo. Chanteur. Vieux Henri Kambombo. Chanteur kasi. Masa na Christian Schengen Kabeya. Christian Schengen, ah musicien. Omoni. Musicien. Omoni, eh? Ouais, taka Kabeya wetu. Eh, Voilà, to- musicien. Kulutu na ngai, eh. Sikoyo ye azalaka na Kini te. Yaka na Londres. Mais sikoyo bato bazalaka na bavandisa pena awa kobanga Manjeli, ah, c'est-à-dire Tshangu. Surtout ni musicien. Bayebisa yo Jos Diena. Eh, ba misusu, eh, ba misusu, ba chanteur, ba misusu omona a chanteur, mosusu a danseur, mosusu abeta mbunda. Musicien. Le formidable Jos Diena. Excellent. Voilà. Excellent. Voilà, merci beaucoup. Francine Ngembe, hein, la phrase correcte, mère. Yo yo kama kamboyo, Jos Diena zo c'est-à-dire aboyi mutu nyonso tu oyo na Tshangu. Na bi bien, je pèse bien mais aboyi mutu oyo nyonso tu aza musicien na Tshangu. Ah musicien te, yende a musicien, les restes na Tshangu ba ba chanter. Te, nga naza musicien oyo mutu esalaka. Nayebi pourquoi nalobi musicien. Nayebi so bien. Ba musu baza ba chanteur. Vous comprenez? Il y a chanteur. Nga siko A majuscule musicien. Artiste musicien. Artiste à solo. Donc ta ba bi musicien. C'est-à-dire na yemba kaka te, na beta pe guitare, na beta pe mbonda. Vous comprenez? Yango bengi musicien et puis naza réalisateur. Donc album ngam nazo réaliser on a studio donc musicien. Donc eza logique, ya logique. Voilà, merci beaucoup. Eza logique. Jos Diena na olinga siko to beta moi parti moi ya mukie carrière na yo au sein ya Cultura Pays Vie ya Monstre d'amour avant to koma pa Koffi Olomide ti to chité na solo Monstre Jos Diena na linga na Monstre Jos Diena lelo olongwa Cultura Pays Vie ozotala Cultura Pays Vie na musika lecture nini ozosala na évolution na évolution ya Cultura Pays Vie lelo. Tant que Monstre d'amour a Koffi te Cultura Pays Vie ozaka bien. Donc on est un mouvement ya vie na ngai. Je sais que bazo évoluer très bien. Voilà, donc tant que nana daye te, mouvement ezalaka kaka. Mabe nde soki aza te, mokolo akozala te, ekoma mwa mpitakani. Mais lokola aza, nayebi ke Cultura Pays Vie ozalaka. Justine, nini yango ntango ozalaka chef d'orchestre au sein ya Cultura Pays Vie, nini yango ozalaka kosala mpo orchestre ekende liboso? Eza ke leki na yo Eclipse Mososo lelo akosala yango te. Ah, akoka te. Ah, Eclipse, ah, akoka te. Wana eza non, non, bakati ya bakati mini. Donc en fait, problème ezali akoka te. Pourquoi? Ye aza animateur, nga aza musicien. C'est-à-dire na oloba na ndenge ya kozala dirigeant kasi te na façon de diriger. Akoka te parce que ye aza animateur, nga aza musicien. Eza logique. Logique. Donc Mososo nde aza wana ti lelo, abakisi eloko moko te na oyo osalaka na Culture Pays Vie na côté ya kodiriger? Donc soki abakisa eloko, olinga otunanga question wana te. Loko otunanga question, donc soki abakisi nga te. Nazotuna nde yo. Kasi wana nalobi ti nga mpe nazongiseli yo kaka. Soki abakisaki, olinga otunanga question wana te. Lokola abakisi, abakisi na ye, abakisi te, yango otuninga question wana. Sikoyo na biso moye tokoka na ye te parce que ye aza animateur, nga aza musicien. Eza logique. Jos, mais bajeune oyo oza na bango lelo awa, baoyo esengo, baoloba, baoloba, baoloba mpo baza na yo, soki un jour basali yo choc oyo osala Monstre d'amour kolongwa d'une façon subite? Ah, basala, papa, basala. Neti nani? Basala ya logique, basala déjà donc. Chipoi? Hein? Chipoi? Non, Chipoi, Chipoi moyen na minyokolo eza te. Pourquoi? Azalaka musicien na yo, minyokola koma? Te, na minyokolo te parce que nalakisi ye te ke babwaka boye. C'est un grand artiste. Chipoi abwaka déjà danger, album ebele. Ngai na ye tozalaki basali, nasali ndako na ngai, nabengi ye kosala. Ozalaki bakolabo, mais yo moke, yo kaka Chipoi, rien evie nango noko apanga rien. Orchestre na yo te, fo ozoka ndambo te, ezala bongo. Mais elengi nango eza nde nini? Malgré na ndambo azali kozwa, ntango mosusu eza kosimba, ocomprendre, ntango mosusu eza kosimba. Tokende na commentaire ebele te. Ngai nasali etonga na ngai na bike non, yaka yo ozala pasteur adjoint, ocomprendre. Pasteur adjoint mpe azwi su mwa mayele, abi te ngai nakende nakoma nga mpe kote na ngai kuna évangéliste. Oyebise ni non, okoma évangéliste te, zalaka pa na nga pasteur adjoint. Non, ya normal mpe asala kote na, donc logique. Merci beaucoup, logique. Jos na na olinga lelo na olinga to continuer, to chuter mwa moke na côté ya Quartier Latin. Quartier Latin lelo, au fait, ba yo za calme, to tozokoma ti tokoma, za calme, tokoma. Quartier Latin eza na série moko baza koaccuser yo, yo okomaka chef, ozo privilégier kaka bandeko na yo uta na bango na Cultura Pays Vie. Est-ce vrai? Oyo kaka bino bozalaki? Bo Quartier Latin bayembaka, chanteur ezalaki Gabana na ngai. Te, so balobi kaka eloko moko Gabana. D'accord, nazoya. So balobi kaka eloko moko onoka panga. Chanteur ezalaki kaka Gabana na ngai, jesaka bato animateur, ona bato guitariste, alors que so otali Quartier Latin, bayembaka à peu près 8 chanteurs. Bon, so na privilégié Gabana, 7 wana bayemba na bango kaka, bien 6 wana bayembaka. Wana eza faux débat. Na Quartier Latin tokendaki tosala mosala to, personnellement natya empreinte na nga, nalakisa oyo nakoya kosala. Nasalaki yango. Pour preuve, bor ezanga nkombo ezwaka disque d'or. Pour preuve, tosalaki oyo tokoya kosala, vieux asepelaki. Bon, ntango vieux azosepela su te, nga mpe motema esepeli te, atiki na nga Quartier Latin, nabandi sikoyo makambo na nga. Donc, mais kolobaki nga privilégié motu tu na Quartier Latin, nga so olingi okoma masa na nga, yebaka boulot, potaka na musicien. Nga so oyebi boulot, c'est niveau na olinga oza na idée te. Nga kuna nasala baje te ko non, po tokano quartier moko te. So oyebi kaka boulot, fanatique na donc baoyo oza komona ke na oprivilégié fanatique, mais vieux nde acomprendre nga te. Mpo na otala Quartier Latin, après biso baba nini, avant biso ezalaki badicap. Alors batikaki neti libulu makasi naye kuta baminere, topandi na baminere, baminere esili, baminere esili. Soki esengaki, fo kotya attaque mwa makasi. Alors na moment na otala bachanteur, ngai nakuti, nakuti Aso Ferrari, nakuti Arcadiniero, nakuti bamona Miguelor. Il fallait sikoyo koyeba ndeni ya kokotie bango, kovandisa eloko moko ya propre. Alors oyo ngai nazovandisa, vieux azomona neti ngai asala akademia ya mibale. Nasala nini? Nalâcher nanga prise. Talaka général sikoyo apesi ordre, babi ordre général ya bien te. Nasala nini? Natiki. Omoni lelo nde tosuka. Jos, mais lelo, artistiquement parlant, ce qu'il faut te comparer Koffi Olomide na Félix Wazekwa, hein, comparaison nani à cause d'un niveau mot plus élevé que moninga na côté artistique kaka? Côté artistique, baza na eza moins difficile. Bana batu bango mibale, bana batu ezalanga mpasi mpona partager bango. Match nul, match nul. Eza logique. Voilà, merci beaucoup. Match nul, c'est bien dit en tout cas. Francine Ngembe, la Real phrase. Mpe ere mona Barça basalaka match nul, eh. Real ya makasi, Barcelone mpe ya makasi, donc match nul. Eza logique. Voilà, logique. Voilà, merci beaucoup Machinil. C'est bien dit. Francine Ngembe, la phrase correcte. Mère na ngai, hein, lelo biso to kosala mosala boye eza po yo ndima. Ozi congolais nyonso tout ya partout, ya Brésil, ya Asie, ya Amérique, ya Europe, ya partout osangisi biso nyonso tout liboke moko otie biso na Congo dialogue. C'est-à-dire nde na osola boye na Jos Diena, moto aza na fin fond ya monde aolanda biso information ekoma ah, omoni eh? Naoloba te, naoloba te. Mais Francine Ngembe, en tout cas merci beaucoup mère, osala bien, ozwa initiative ya bien, ozolongola bajeune na, na, na chômage, allais-je dire, hein, babiso boye ba masa nanga Priscilla Makangila la Megan, hein, masa nanga Getty Samba. Biso nyonso tu toza bana na yo, toza batravailleur na yo, eza mpo Congo Dialogue ezali esali bien. Jos Diena, en tout cas tozonga na carrière solo ya Jos Diena. Lelo déjà combien d'albums? Nayaka na mwana moko, donc album moko. Sikoyo ya mibale aza na libumu, donc plan B ye nano abotami te, tozotravaille male malembe. Mais avant plan B na vitrine, eloko moko eza na kati wana? Eloko ezala te, ezalaki kaka vitrine. Tobandaki promotion à l'américaine, tobwaki cri du cœur imaoleo imaole yo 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 imaole yo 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 imaole. Tobwakaki wana, tobwaki l'autre oyaka nini avant yo, yango wana balobaka tout excès nuit. Kaka soki ndeleleki. Kasi ndele ya bolingo suka nde wapi? Po bolingo ekoki konuire kaka na préambi. Soki motema emonaki te. Esekosi yo. Ah, eh. Okwei motambo ya bafemale. Serge Mabele. Okwei na motambo ya bafemale. Obeleli beleli mama nawi. Wana bolingo ekoma. Elvis Eshuga ye lokola kolanga ya moniato bakweli yo sentiment. Donc tobwakaka mibale wana, ezalaka donc les paroles na cri du cœur ezalaka na kati ya vitrine. Nde mpe tosala bino na plan B, peut-être tobwakela bino mwa moko mibale, tomeka ta ya plan B moko. Ouais, yango kutu souci na ngai, bandeko balanda biso de partout baza na posa bazwa mwa extrait. Congo Dialogue nde moto ebimisaka Congo Dialogue, nde epesa elengi Congo Dialogue, nde bilo ya sika mpona bacomprendre eyalaka nde awa na olinga na orchestre opesa biso eloko moko ya sika. Futila ye nayaka elengi, futila ye complicité mokuwa na mosuni epesa match ekwata na kati ya nzola. Tous les coups sont permis, grevie moto koti na velenge ya mosaka. Soki otekeli na limba na koyoka bien. Namona lole nabi mpe Jésus, namona lole nasolola na banjelu. Amour kombo oyo ya paraîtraka inoffensif, à moindre erreur ekumbaka na zona au risque. Epa na yo naza na sécurité na bolingo. Futila ya lili nzumba ye. Futila ye nayoka elengi. Grevi. Futila ye complicité mokuwa na mosuni epesa match ekwata na kati ya nzola. Tous les coups sont permis, grevie otokoti na velenge ya mosaka. Soki otekelinga limba na koyoka bien. Voilà, merci beaucoup. Maboko quand même mpona bino ngo bandeko na ngai. Mosala so eza bien, faut tobetela yango maboko. Merci beaucoup Matuka Darby, hein, caméraman oyo afilma film ya Jésus. Oza wana osala mosala kitoko, bato baosepela mboka mobimba. En tout cas esali bien. Jos Diena, on va continuer avec toi. Na olinga sikoyo tobeta lisolo ya plan B. Album ya combien de titres? Une dizaine de titres. Donc toyebi nanu te soki ekobima tous les 10 ou tous les une dizaine ya batitre soki ekobima, mais au moins toza na une dizaine déjà ou une quinzaine. Bon, totala na moment opportun, ntango tosisi boulot, tojuge sikoyo combien ekobima, oyo nini ekozanga, et puis voilà. Sortie ekozala quand ya Sortie album? Nango eza avant décembre. Donc nde toza boye, tokangi nanu studio parce que baconcert eza ebele. Dès que baconcert esili, donc toloba na rentrée, deuxième semaine à rentrée peut-être, donc mi-septembre tobandi baboulot. Ozwa biso peut-être 20 à 30 jours. So esili, nakangi valise, nake nango mpo na mixage et puis mastering, et puis voilà. Bomoni makambo tu, bafiche ebimi nango, ya pas de souci. Josdi na mbangu mbangu tokochite vraiment numéro ya contact okopesa bato bakolanda biso de partout bazwa bakocontacte bino. Bato bakobenga biso na 243 9 99 06 15 09, 00243 9 99 06 15 09. Bakobenga biso mpe na 243 9 91 69 49 83. Donc so nabosani te, limbisanga, nazwa yango mpena bien bien. Donc bakobenga biso na numéro wana wana, ekosala biso vrai bien. Toza na biso, donc toza prêt partout. Bokobenga biso, mouvement eza grand complet, tokoya wana, tokobetela bino. Donc na 243 240, 00243 9 9 99 06 15 09, bozwa café. Et puis na 00243 9 91 69 49 83, bozwa Michel Mbenza. Bobengi biso. Donc toza vraiment prêt, prêt pour la révolution, prêt pour na kobinisa, tobinisa bino. Eza logique. Yeah. Voilà, merci beaucoup Josdina. Tozochite vraiment na émission na biso. En tout cas, tokomi sikoyo na question ya suka oyo mokili mobimba, ouais, oyo na mokili mobimba ezelaka na émission oyo Diapason, oyo grand prêtre Guilin Soumaïli aozela, hein, maître David Ekombe, 800 procès gagné, arosé la question wana. El Picasso, El Picasso vie na nga Pierrot Ngombo aolanda biso mpe arosela question oyo. Eza question, la question la plus attendue ya émission oyo, hein. Donc juste na question wana eza boye: soki lelo boss lokola, donc moto mbongo lokola natanga nani, natanga nani, natanga nani, bon, natanga bato bazala pembeni na yo, vie na biso ya Cour suprême, komona nani, vie na biso wana, PDG Oniva, PDG Oniva, ça va, merci beaucoup. PDG Oniva azwi moyen mpena, atie moyen, atie moyen, abi bon, juste na yo osalelanga sélection ya bamusicien oyo bokobeta suka na ndule na poto. Ozwi bato ya nsima, ozwi na 5 chanteurs. Eh. Bon, ça va, bon, ça va, merci beaucoup. Eh, donc ça dit nsima azwi, oponi bato ya nsima, ozwi na 5 chanteurs, osala sélection banda na génération na bino te, banda na génération na bino, Fally, Ferre, Bill, Kita. Napesi na nga kaka exemple. So ozwi bato ya nsima, sélection oyo ekozala banani? Ah, nazo obi bato ya nsima. Bato ya nsima nanu, tozosala équipe complet ya bamusicien banda na génération na bino, kita. Normalement eza na génération te. Bon, ça va, nga nazwi yo, Fally, en fait oyo tobengaka cinquième génération. Ah, bon, d'accord, nakobanda na banda nsima olobi. Na banda muta mbunda, muta mbunda nakotya nani yango wana na génération? Nazobata mbunda neti nani? Kaka génération na bino te, ofadi génération na bino tokiti. Nazangisa. Tozosala sélection. D'accord. Toute personne qui est compétent. D'accord, donc natie Aimé de la Mbonda na Mbonda. Drum? Na drum, otya nani? Natie Harry Potter, petit na ngai. Bassiste? Bassiste, otya nani yango na basse wana? Na basse natie, komona nani, Foxy Bass. Accompagnateur? Accompagnateur, Kofi. Mi soliste? Mi soliste, si bémol. Soliste? Soliste, Honora Panga. Clavieriste? Clavieriste, Jérémy Kitubu. Cinq chanteurs. Cinq chanteurs, na cinq chanteurs, Modoga Barambwa, nani susu na otya wana? Obai cinq chanteurs. Modogo Abarambwa, natie Mirage, natie nani susu? Tokomi deya kome deux wana. Nga mpe naza na 5 wana. Bien, nga nazela na ngai bien, nga nde coach na bango, nayebi te. Te, yo oyo atya sixième kasi. Donc Mourinho, nga moko na nga mo Mourinho. Pas de problème. Nga mo Mourinho naozela. Donc natiaki deya Mirage, natie Dicap, natie Bataringe. Bakomi kombe 4, 4 etikali moko. Na moko wana, na moko wana, na moko wana, fo bazalaka bachanteur mpe baza bapolyvalent po question mo. Bachanteur, bachanteur baotelema vraiment na micro, baobeta suka na ndule wana, Kongo etelemi. Ah, na coin kuna ya suka na kotya, fo natya Makitosh. Azoyemba to azobwaka? Azoyemba, azobwaka. Te, nazoloba bazoyemba, animateur te. Azoyemba, azobwaka. Otalaka le marquis te? Donc na banoko nyonso to baza awa, ata motu moko te? Classement na nga ti sikoyo tobanda, cameraman zwa tant tolobaki mi soliste ye wana si bémol. Voilà. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. En tout cas, botangi Jos Diena sali pe oyo ye classement. Ah, sali oyo ye classement en tout cas, na informé que camarade na ye ndeko na biso Christian Schengen Kabea atangaki ye muta liboso na sélection na ye. Donc merci beaucoup, tokomi vraiment na suka ya émission na biso ya lelo. En tout cas, Francine Ngembe, la phrase correcte. Mère de mère, na peso mbote ebele place Ali, grand prêtre Guylain Soumaïdi. En tout cas, na peso mbote ebele, bato nyonso bakolanda biso de partout, na Poto, na mikili, na Afrique, partout na pesi bino mbote ebele. Ngai Jires Mudia Soup. Eh bandeko. Congo Dialogue eza site munene, soki bolingi, soki bolinga oyo aza na eloko ne nyonso to ya monene, aza na Flat Hotel, aza na agence de voyage, agence de transfert, nyonso oyo na promotion, en tout cas bocontacte biso na Congo Dialogue na banimero mibale oyo eza na gauche na bino, hein, bobengi wana. En tout cas promotion osalama ndenge pene esengeli. Oyo olinga contacte ngai Jires Mudia Souple l'élégant, na droite na bino numéro mo eza na 500 wana na suka. En tout cas ozwanga soit akemba mo na Facebook, abeti Jires Mudia Souple l'élégant, hein, aozwanga mbala moko. Jos Dina, tosukisi bima mpona lelo. Mwa bakombo, mwa badédicace oyo bandeko no basoutenaka yo, okobwaka bango. Mbote mingi na Niclette Diena, donc Niclette Diena, Niclette Ndangani, mama na Chloé, petite sœur propre. Mbote mingi na Trésor Diena, na Desti Diena. Mbote mingi na Bijou Garizim. Mbote mingi na Espoir Ngoma Yonzika, na René Batila, Yaya Moussa, Fredi Mukoko, Miguel Kiese. Mbote mingi na Didier Ngando, na Pamela Mayala, na Bijou Garizim, Patouma Samuna, Maître Tirbo na Luanda toujours, Binda Lucy na Palanka, mbote mingi na Elvis Sugar, mbote mingi na Boss Mambote, mbote mingi na Guy Makwendo Jackpot, John Malulu, Serge Mabele, Jean-Pierre Kimpiatu, nani napesi te awa, na Robinson Kanza, Robertson Kanza na Switzerland, na ye moko Maître Bogar, donc na kati ya Paris wana, ngai bakoki bakombo Trésor Nyango, Yuyu Kabwiku, Gilles Vasimba, le célèbre Zulu Kabwiku, baza vraiment ebele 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 na mokonzi. Fabrice Calvanda aux États-Unis, masa na ngai, peso mbote ebele. Nakosisa bango nyonso te, donc napesi baoyo wana, baoyo nazangisi, toza de cœur, hein? Donc ya vanga vanga sele, Jean Tedi Makadilu, en tout cas baza ebele, baza ebele oyo to balingaka biso. Plan B ezobima kala mingi te, plan B ezobima kala mingi te. Donc avant décembre plan B ekobima. Artiste musicien, artiste musicien, ah, donc bord ekobima, plan B ekobima. Bozela, bosepela, bosepela vraiment makasi quoi, bosepela vraiment makasi, bozala. Donc ya Seledi Atomba, bozala na décide, Alexis Komesha, bozala décide quoi. Donc bosala bino mosala kitoko. Pachedi Dika, Sedio Nzoli, Faba Mbala na kati ya Paris, bozela disque na bino plan B, bosepela makasi. Voilà, merci Jos. Nga natikeli yo micro, oprésente bandeko bana Poto baolanda. Alors bandeko ba bolingo, ye komona ye digital, micro ezosala, ok, ye komona ye digital, longola mo ekoti. Voilà, ye digital, ye Maya C la chanteur. Awa toza na rock and roll jinto ya mboko oyo, ye toza na Van Percy Fumukanda internet, toza na Tati Paolo, Tati Paolo, donc toza na ye wana en direct de Sassou Nguesso. Toza na Zambrota, toza na Zambrota, toza na Chule Bas, toza na Chule Bas, toza na banimantero oyo bakosepelisa bino na kati ya disque. Ye komona ye Nokia, Nokia na tin yeyo des fois te, zela moke papa. Toza na Londokas, donc ye nde sikoyo capitaine blague ya te. Toza na Jérusalem, toza na Jérusalem. Londo, tokosala mwa système moko te, nayebi te. Obinaka te, obougeaka te, odansaka te. Oza suspect. Ebilengi ya lelo eyebana na loketo, kasi bilengi ya lelo kasi yebana na loketo. Obinaka te, obougeaka te, odansaka te. Oza suspect. Merci. Donc ye Londokas bokosentir kaka nayebi makambo nazoyebisa bino. Toza na sere na biso Belon, donc ye aza muda nsula, donc Zebola kitoko. Toza na bassiste na biso Foxy Bass, donc abeta beta, donc beta beta évangéliste. Foxy Bass, bassiste évangéliste. Loba mwa liloba, loba mwa liloba. Bana Paris bazoyoka yo. Rien à dire, ça c'est Foxy Bass. Bokoyoka biloko ya danger ya musique bokoyoka. Alors ye soki azali drummer oyo nayebisaki bino akobeta na équipe nationale bamingi te, donc Harry Potter. Merci, merci. Ye akobeta na équipe nationale black ya te. Alors toye awa, toza na chef d'orchestre, donc ye Kofi Likompa, papa na Marconi. Donc baki lelo boyoka na disque. Dikilelo quoi. Ça dit oyo eza technicité moto aoloba, hein? C'est très école Kofi Likompa. Rey bozwa rage. Biso osala na système oyo. En calandre quoi. Ya logique. Yes. Yes. Alors ye si bémol soliste. Mwa liloba. Ouais, bana Paris oyo solo bémol nayebi ke bocomprendre su nde boyokaki ye nto bosentir susu toujours. Bomoni orchestre mobimba, merci à trop. Bana Paris, bana London, bana Suisse, bana States, bana Brasilia, bana Luanda, bana South Africa, Jean-Paul Muyamba. En tout cas, Simo Zango, bozela disque na bino plan B, nayebi eloko nalobi quoi. Merci.